Merci à tout le monde na bino batu boza kotala nga en tout cas eza ko winda lelo eza ko winda komona ete annulation ya concert ya Wera son eza confirmé eza ko pesa pasi pe mawa ezo sala pena motema bien te komona ete concert oyo ebetami te Vinson erreur eza epai na yo erreur eza na maboko ya Wera son soki Wera vient Wera monument ya musique ya Congo le grand stratège aze kolanda ba conseil na biso nde conseil oyo ebetami le 25 ata ti le 21 est-ce que Wera aza na posa ya visa po akende kobeta Wera ye moko wana aza na posa ya visa te mutu oyo aza na posa ya visa kaka na groupe ya maison mère oyo penda bato bakozala na ye posa eza papi kakole Wera toni na ba musicien na poto. Pourquoi aza ko mise concert na ye a partir ya batu ya Congo? Ba musicien oyo penda na minute yo nano bayebani penza penza te. Soki Wera son aza penda na pose ya concert oyo. Il fallait a se baser mingi na ba musicien oyo baza na poto. Mutu lokola se Leo Scram aza wana. Grand animateur. De mukuse pe aza wana. Aza ko se débrouiller. Toza na ba nani oyo ba musicien ebele ba J3 ba Serge Mabialo ba nani oyo ba Lacoste baza na ba mikanda soki bo invite bango bakoya ba Babi Ndombe bango bakoya batu ebele na baza na poto ba o balongo penza maison mère na ba oyo penza baza na ba kipe kosalisa baza ebele kote ba danser baza ebele e place nyoso ba danser baza nini nde tini pena Wera son azwa chance oyo abwaka yango kaka boye ekende kaka boye mutu azo sala pena makambo ya minene na miziki ya Congo mutu aza mutu asambwisa pena Zenith abeta ba palais de sport abeta makambo ebele ebele konsoki nini ambasade ya France ba pimelie visa ekuambrie yete po abeta concert na ye parce que yena no aza na papier batu bazokende kotala Wera. Pourquoi Wera zwaki opportunité oyo na légèreté? Likambo mosusu mpona nga il faut Wera pe ayebaka kosolola. Vinson lembisa yeba kosolola na bandeko na yo ya France. Soki totali Fally Ipupa de Cap la Merveille abetaki concerne ya Bercy. Na mupepe oyo ezalaki na tawana concert wana ngaki ebeta mate. Nanzela nini oyo concert a Fally Ipupa falaki ebeta ma. Na place ata moko te soki otali kote nyonso ezalaki bourré. Me Fally ayebaki kosolola. Fally ayebaki kosolola na bakombata. Ayebaki place nini ya komize ya kotia bambongo. Naza singa na lobaka ke je me. Ba preve peko izate. Me na lobaka na ngake. Fally asalaki depasse ebele na concert wana. Je pense que na ba azwaki kutu manka parce que abimisaki mbongo ebele pona ko sécuriser concert na ye wana. Kombata zalaki na pouvoir ko kutu ya ko pousa na te. Bazalaki kosala ba désordre na bango musika me ko Fally abetaki concert parce que ayebaki ko solola. Fally asololaki. Vinson of yo mutu oza na mikanda concert na yo eza kobeta makala mingi te me oza kaka na Congo kosala nini pourquoi ozwa ta envie te kokende na poto ozwa ta kosolola na batu mutu oyo asali ba demarche koleka golf president golf kizola na ebite soki azali president wana abundi faso nyonso soki bomoni na ba reseau sociaux ndenge azali kosolola. Ah Wera obebisi je golf faso aze kosolola na bakombata to bozomona ke bakombata oyo baza ko bundisa kaka ba concert oyo etikala kaka ba 2 ba 5% kaka batu lokola ba bokechu ba batu mike mike me majorite bazalaki deja d'accord obeta concert batu nyoso bazalaki d'accord concert ekobeta ti batu bakozela kutu babiso oyo tozalaka banalize toza komituna qu'est-ce que tu fais na Congo za kosala nini na Congo na minute oyo eza makambo ya Congo te kene na poto toza na probleme ya corona oza obligé kozala toujours pembeni ya makambo na yo parce que organisation kosala mali musika te makambo ezo changer a moins que
Ozui nan nou vaksè te yango o sabota ki makamongo etika la bongo. Me soto ozwa ki deja vaksè a corona, konser wan nga ki ebetama. Sa ou avek bana mezo me, konser wan nga ki ebetama. Me telema ke avye ozo solo la lisu sou te, makambo a kibongayi ba gra pretre yango ebebisi makambo, ebebisi konser yo, iratese konser yo. Makambo a ki gra pretre. So ki wera so na yeba ki kosolo ya ki na poto ata 2 semaines, 3 semaines, 1 mois avant ayenano. A sololi sololi azongi parce que négociation il faut ezala. Na position ya boesika ekomi keba na koseri affaire gola, ekomi keba na koseri ba Félix Oise kwa ba Fabregas, ba vienna biso monument légende Koffi Olomide. Sika so ki kaka so en tout cas, likambo mususu onanga ki na bosana. Koffi Olomide apesa ki deja Koffi apesa ki wera sonne deja enini. Ba signe. Koffi Olomide apesa ki wera sonne deja ba signe ya kobeta concerne ya Zenith. Mais ba tebele baze ko comprendre ngote, wera pe ko comprendre ngote muto grand ba stratégie minene minene. Po Koffi Olomide azape na quartier latin na Congo. Pourquoi makambo nyoso Koffi Olomide azosa lango na quartier latin akala? Azo sala ba repetitione na poto, kaka na poto, kaka na poto. Paske aebi ke soki ba pimelie visa, soki makamboke, soki ndenge nini, aza na backup na nini, chite libre na eza koto na nini, na poto. Se la même chose oyo vienna biso de la forêt, wera sone falaki ya sala, amize makambo na enyo so na ba mizise na ya kala. Baza ebele oyo bako sepela bako babeta Zenith. Baza ebele, bien que basala ka mangungu mitu pasi, me bako sepela kukende ko beta na Zenith. Me vie osolo la kina bangote, otiki bangoka kaboyi. Yango esali ke, makambo esali, makambo etambola na ndenge moko boyi. Makambo zo tambola pena na ndenge moko ya bien. Koffi Olomide a vu stratégie, a yebi, aza kotala ba vision, ndenge nini makambiko, il faut sale mamikolo oyo, possibilité nini oyo, a koki kozala nango, soki possibilité li boso echoué, yami bale kozala ndenge nini, a yebi deja makambwana. Mesika, kote ou mezo mer, stratégie bo zuite, bo zaka na esprit yako, boko beta kaka, oye meskize. Oh, bozaka kana esprit boko beta. Mais plan ya kobeta la concert yango ezate. Plan ezate. Mutu abangi sape batu te. Makambo ya annulation ya concert oyo eza ya bakombata te. Kombata asali eloko te po ba annuler concert. Bakomi kozuela yango sika pouvoir, bakomi koloba bango batu bakomaki ba basoki basaleni na ambassade. Waneza balukuta ba bambriema ya pampa bilobela. Mais na ndenge ya vrai, na ndenge ya kati. Stratégie oyo ifalaki vie na biso ntsone amema makambu na ye na ndenge ya ba diaspora. Parce que ceux qui a memi email pour ba email ba beta ka déjà ba te belenyo sur la porte ba beta ka ceux qui a tie bango sika na mulongo ko seri na ye enga ke salema enga ke beta ma po bango nde baza na poto bango ba bi bazo le ki sa batana na bango chaque jour na ba kombata bango ba bi ndenge ni ba sola na ba kombata ceux qui boleka ki na sima ba mizise ya kalawana enga ke pesa pe quelque chose de bien. Kombata ko sa biso te ako sa ta mutu moko te eza po na bango te. Peso ki tomona ki ngulupa ya batu ya mezo mere na liboso ya baso ki ya mezo Schengen wana kwa fekte ata eloko moko te na makambo wa konser. Pourquoi? Parce que ba visa depuis ba deposa ki ba nini ba demande ba visa eza ki kala. Normalement ba linga ki ba zwa kutu ba visa ba 2 semaine ou une semaine avant makambo yu. Mais ceux qui retardent ça les donc déjà l'ambassade bango ba yebaki ke bakwanile makambo oyo yango baze ko zwa bango ta na bango batako compliquer ta ko ya kupesa ba explication ezanga tina yango bakomi na niveau wana likambo mususu pe tokomi na ba problème ya ba musicien entre bango bolingi ki prêtre
bolingi ki makambo kibongai boza na bakitetitese moko boezangi tina boza kolakisa bolingo na bino kaka na munoko mena ndenge akatimini boze ko sepela te parce que mutu na communauté na biso mutu na mutu na ba musicien na biso aza na posa yende aza la numéro 1 ya kosala likambo yende ya banda yende ya banda soki moko alingi ya kota boye ba misusu baza ko cheba kale po esimba te bangonde bazolinga baleka kali toujours liboso yango eza kobomaka ba makambo ebele ba musicien ya Congo boza na système ya kolingana kaka na munoko boza ko supporter ba na munoko mena ndenge ya motema na ndenge ya kati boza kuna te bozo sepela na makambo yango te yango zo pesa sika kipeleke se kote ya ba production o eza koya sima lelo tomoni échec ya nini ya mezomere na nini na Zenith et comme il s'est inquiété comme on na concert ya Ferigola et comme ko inquiété ba tuna concert ya Fabregas et comme ko inquiété ba tuna concert ya Koffi Olomide na ba Félix Wazeko pourquoi unité entre binoté mutu lokola wera soner ba ni le concert na ye avant que tu era bandai déjà ko le kanatele ko se plaindre aucun musicien a les cas qui attaquent au score. Aucun musicien a la qui wana. Ezaka ba fani ya maison mais soit ba musicien nende basé ko supporter. Mutu ata mon côté a libanda ayaki ko tia support. Azate. Ezaka bilobela ya télévision. Mais na ndenge ya kuzu baza ko sepela. Wana ezaka ko boma bino. Awa tomoni eloko salemi pa wera. Eko salemi pepa ba tu misusu. Résultat nango boko beta pe libanda te. Yango ndeza ko sala ke soki boza inite bokene musikate eto za koloba chaque jour ba nigeria bazo le kabiso ba bene ba bato bene baza ko le kabiso ba camerounais ba nigeria ba soki ba ivoirien bazo le kabiso c'est pas parce que ba le kibiso parce que biso toza ko lingana te to komi ko inana entre biso kombata komi ko bundisa congolais na ye awa to tuna nanu concert o raté na Congo évolution nini ekomi à partir ya nini ya annulation ya concert nini ndé échanger na gouvernement et l'autre côté alors botika ba musicien bino côté ba combattre il faut bo comprendre que bozoke ndenge kayu bozoke ndenge misala bo pesa pe ba musicien ta na bango ya kosala makambu na bango bo pesa bango ba sala makambu na bango parce que ko beta ya fali kobeta ya feri ya wera na kofi eko changer lo kwata mongo te na Congo depuis 2010 lelo changement ni ekomi wana toze ko lobakaka mwana mboka il faut congolais ndaza la na nini na tete congolais ndaza la president nani ndaza na tete kaka congolais mais congolais ko tina kiti to komi ko bundisa lisusu congolais toza kaka entrevue ka ko inana tolingani te et puis toza na espérance ya kozala na bonne vie toza na espérance ya kozala soki ndenge nini après à partir ya biloko toza kosala boye je ne passe pas que ça la possible il faut koza ko prendre les consciences il faut kozala na ba conscientiser que non ndu le fue beta wera alia Koffi alia makamu na ye biso pe tozo kende ke bakayu tosala ka makamu na biso bolingo ezate entre biso bolingo eza entre biso contre ba congolais ke de n'importe quoi ko inana ba jalousie pamba nga na regretter fort ko mona te conserver raté na regretter fort parce que za manka gagner na bato baza sima ya wera manka gagner na bato ba kozala sima ya Koffi Olomide manka gagner na bato baza sima Félix sima ya Fer et Goleza ba manka gagner minene faut ko regretter le kamboyo ba combattant bango batu basali makambo yote mais baza parmi batu ya ba désordre baza kutia désordre mais makambo oyo soki échoué il faut si comme tout le col à faire ayebela déjà vision soki ako se focaliser ka na batu ya Congo concert ne pe risquer ko zo problème porte za na système ya corona likambo mususu pe wera son ata yo moko okende ko zo visa 40 personnes ata yo moko 40 c'est trop na minicho yo ozuka ka ba instrumentiste na yo maximum ezata 15 kuto eza deja bele po oki kozwa ndambu koto yo ozana batu bazana mikana na poto ozolinga nini yo moko za komiche la kale batu ifala ko ke na na poto kosala repetition na batu ya poto me erere wana osala ki deuxième erreur
Aucun au sein de visa sur plus de 40. Na minute où y a ba corona, enga qui simba penza penza te. Ezala qui penza, eh na yoga qui ma kamana bi. Ba tentation ya boe. Eza moi jar. Parce que mboka na biso fe otala rapé mboka na biso. Situation na biso eza bien te. Pona moutu ya libanda, pona moutu ya libanda. O ya ko travaille na immigration. Aza komo nango ndire eza ba immigration moko. Eza ba system moko ba okende ko bwaka. Ya, ba wana ba vérité. Mais atoka na mukuse ba musicien o batikali eza la feri, eza la fali, eza la Fabregas, ba nani ba Félix Wazekwa. Boza la na pridasa makambo. Bozwa déjà ba tuna niveau ya France. Po bino boza na mikanda, bozwa ba tuna niveau ya poto, bo répéter na bango. Comme ça eko makambo ya ambassade kozala régler, makambo ya ambassade kozala régler, bino bokozala na avantage po deja bomoni esika nini wera sona abeta ki mabaku bomoni esika nini ba fire off wera sona oti kosala bino sika bo corriger yango. Fabregas eza la waze kwa Koffi Olomide nani mususu fere boluka ba musicien na niveau ya poto ba oyo ba kubeta awa na niveau ya Congo abocha na bino penza ba 20 pouce ba 20 personnes ba 15 personnes so ibo chel mingi ya wana antuka boko risque pe kukoma na situation moko pona nga antuka na suki sona na pesi bino ba mboti na bino ba tutu botali nga bino ba tibolandia analyse tina suka antuka on est ensemble on est aussi dans les bons ndenge na lobaka na sala ka banalize ya mikuse parce que c'est l'état c'est de l'argent so muta sali analyse ya ba plus de 40 inheres d'état apona nga c'est trop na bato oyo baebi système ya système toza koloba système ya 21e siècle toza système ya l'état c'est de l'argent alors na pesi bino tout bambote et à la prochaine bye.